mbote mingi na bana nyonso ya kongo mbote mingi na bana nyonso ya rdc mobimba mpe nazali koprezente bacondoléance na fami nyonso oyo babungisi bandeko na bango mpona mokolo ya lelo ya le 19 septambre mpe nazali koenkourage bana nyonso ya kongo na oyo nyonso tosali mokolo na lelo mpe toyebi keko te bazali deja baningani mai esili te kabila yo toza koprometre yo okokufa okokufa yo kabila nabatu, na bato nayo nyonso bokokima te tokoboma bino tokotumba bino na bandako na bino nyonso motu akokima azali te yango tozali kolance message re yango oyo kabila depose tika tolingi yo te toboyi toboyi na kongo kabila kende zonga rwanda soki okokende oapimete oyo toza koprometre yo kabila okokufa okokufa yo na guvernema na yo mobimba na basoda oyo che bábomaka bacongoleis yo kanyama yo elvis bino nyonso oyo boza kotushe bapeuple kongoleis toza kopromettre bino bokokufa bino nyonso kabilaka bange mende guvernema na bino mobimba clik nyonso bosali boyebakake tokoboma bino mto akokima kongo aza te tii na nsuka tozotala bino sikoyo etikali et ya le 19 septmbre tokotala oyo akomeka lisusu nde akoyeba peuple congolais ndenge tozalisi totɛlɛmi totɛlɛmi libela ntina nsuka vraimant bafélicitatio na bana nyonso ya congo tolɛmba te tolɛmba te lokola tolamuki tolamuka libela merci lisusu na suki wana